basé pour lire bateau basala kana mubutu depuis 65 depuis 1965 ti babasali dictature na banini basé pour intéresser bateau ngai wo mutu na iko koto na nini na mubutu après dictature parce que dictature esuka kina 90 ngai Tamu nazaraki conseiller diplomatique moi na fait l'histoire que wana tezé na bané 80 ngai wo mutu na iko koto na nini na mubutu après dictature parce que dictature esuka kina 90 ngai Tamu nazaraki conseiller diplomatique moi na fait l'histoire que wana tezé na bané 80 na kokoto na gouvernement après 90 na 91 ngaende moto na komi nini copain ya Mobutu to bandaki mosala depuis 1965 ti nini sika ke kokufu Tamu nazaraki conseiller diplomatique moi na fait l'histoire que wana tezé na bané 80 UDPS ya Étienne Tshisekedi les 13 parlementaires ba bandaki opposition ya liboso gouvernement Mobutu opposition wana bato basengere ki kokende kosolola na bango ezalaki professeur Vundwawe azaki ministre ya intérieur na ngai bisomi balene tozalaki chargé poto to banda dialogue na bango mpona koluka ndenge nini bazonga mpe tobongisa makambo na kati mais dialogue wana tosalaki na bango ebiemelaki biso makambo ebele parce que biso ba bazalaki kobenga biso ke biso zai bafocon mais leko wana biso ezalaki koluka dialogue mpona korapproche UDPS eloko nazoloba bakonzi oyo basala UDPS don Etienne Tshisekedi ayebi yango bien liyau akufi mais bamosusu oyo bazali batikali lisu mingi te bayebi yango don bangalula ngai na nani na nani Vundwawe nde tosololaki na bango mais masolo tozalaki kosala mpo te toko kapto réconcilier bango na président Mobutu na kati ya MPR ebendelaki biso ba problème mingi na bato ya bureau central bureau politique ya MPR pe comité central oyo balingaki ata moke te ke bisolo wana esale alors ebendaki mindondo de manière que pression elekaki président Mobutu à la fin azalaki obligé à arrêter à stopper dialogue wana et comme tokomaki presque mpona biso ye tokomaki gênant nani Vundwawe aperdaki mosala na ye et de mon côté ntango bato oyo boye loko ape mindondo ezalaki mingi tout autour ya président Mobutu et créé que nini président Mobutu en ce moment il m'a révoqué pe atingi ngai na ambassade na Israël mpona ke no
tango na ebandeli basala kikobanga nzambe ongoleloyo basongeli masoni basongeli kofinga basongeli kuswana yakande konanga moninga yakana yesu songela ye yesu alingio mama yakana ye yesu alingio